Bande Kobalandi et émission la mission Mokola l'automne de la délivrance tout pesi bino mbote na Kongo na Yesu. Mbote. Émission la mission Mokola lo et kamba mina ngai moko mama Ornella Kabea na kati ya plateau a tozali na prophète Félix Moujiba comme invité na biso na équipe na mobimba na pesi bango mbote na Kongo na Yesu. Mbote. Prophète Félix. Avant de parler de l'émission, on a besoin de Seigneur Jésus, tout péché, merci pour le moment où kitoko au péché biso tous à la liboso na yo totiki moment où il y a émission na biso et bandeli nango na maboko na yo suka nango na maboko na yo tikal muntu nyonso oyo avandi esika vandeli totiki bango nyonso na maboko na yo zala nzambe na biso na nyonso na kombo na Yesu amen. Amen. Bandeko balandi wana touti kosambela topesi bino susu mbote bino ba nyonso bozolanda biso bisika nyonso bozwami ezala la mituka ezala la ndaku bisika nyonso bozali na Congo Brazza na bakomi nyonso ya Kinshasa topesi bino mbote mokolo lelo toyambi prophète Félix Moujiba na kati ya plateau na biso na équipe na ye topesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu mbote. Émission la biso temps de la délivrance et bandi. Prophète Félix, tant que toujours le temps de la délivrance. Les amis temps de la délivrance il y a souvent. Toki sambona wa bisika nyonso, tozota mola bazoka, tozoka bat bazoka kaka prophète Félix. Yango to bengisi yo na plateau ya mokolo ya lelo. Po expliquer biso makambo yango ezoleka ndenge nini. Temps de délivrance. Merci beaucoup pour la motuna. Nakanisi na motuna ou kotuna et résumé déjà thème les temps de ta délivrance. Donc ezolo ba malikamba délivrance na kati. Donc soko ye ozozo délivrance. Et soko ozolanda pe émission délivrance ezali. Na makambo oyo na motuna ou kotuna langai na zako ya nola yango boye. Ngai na yebi ke nzamba ba pesi biso moi musala otosala musala na pona libota na ye tango batu bazako tozomona bapasi ba problème na kati ya problème ya mutu nzamba itizaka kaka mutu mususu toza canal moko nzamba tie ko batu soki oza na pasi oyebo yobikisani sino mutu na otiko tunela. OK papa Fili toyokaki sango ya mwana mwasi moko azalaki na suki te na mutu na ye suki ezalaki kokataka na mutu histoire wana eza ndenge nini betela biso na histoire wana toyeba bato balandi mpe bazolanda biso bayeba histoire wana nazoyoka mutu na otuni ke mwana mwasi moko suki ebanda kokatana awa po mosala oyebi ke eza kosalema bato ebele bazolanda partout et puis tozosambelela bisika ebele il faut kopréciser toyeba mosala oyo tosali awa ou bien wapi mwana mwasi ya wapi otoyeba ke esika nini tokoki kolobela mwana mwasi oyo azwaki délivrance na libanda ya mboka. Merci beaucoup pour na motuna wana eza ko préciser na précision vraiment baninga mikati na nkolo bolanda bien na motuna oyo bauti kotuna biso nzambe na biso aza nzambe ya passe partout na nzela ya chombo na nzela ya telefone tozwaki mama moko aza congolaise na biso awa mama wana ayaki ko consulter biso basali ya nzambe tango ayaki tosambeli mpo na ye nzambe alobeli eke mama okovoyager me okoyeba ndenge okovoyager te me nzambe alobi peke akosalele makambo ya minene me mama wana abundaki na kovoyager asali bademarshe ebanda osimba te biso toyebaki te na tango tolobi na mama esali mikolo mama aye kovoyager na ndenge avoyager ka ndenge nzambe alobelaki ye wana me tango mama voyager azwi numero ya biso basali ya nzambe akenda nango akoma na agenda na ye me komi ke mokolo mosusu mwana na ye na esika mama akomelaki mwana wana azalaki na problème azalaki na zemi tango azalaki na zemi bakendaki koconsulte bamédecin na niveau ya poto bino moko boyebi ke na Europe eza na médecin très élevé ba médecine ya likolo eza na poto tango bakomi wana batali balobi te
c'est impossible yo koki kobota te, il faut kolongola zemi pour zemi ezo évoluer bien te, mwana kutu aza bien te, mwana kobota ma bien te, akozala mwana neti kizengi kwa. Mais tango mama yoki maloba wana yebisi mwana na ye abandi kolela motema ye kozala triste. Tango mwana wana bande kozala ndenge wana na mobali ya mwana wana aza mundele alobi te kende kasi kolongola zemi lokola baminganga balobi mwana alobi te na kondima te, il faut nameka nzambe ya Congo, il faut nameka nzambe ya oyo asalelaki mama na ngai. Tango mama na ye yoki wana abengi alobi zala na vérifier nano na carnet, a vérifier na carnet azwi numéro na ngai nazalaki na Lubumbashi. Tango maman abengi a expliqué ngai ka mama fulani osambelela ça fait mikolo des années nana azoyeba ye lisusu na ndipe kaka we tango alobi ke nazana mwana na ngai avant lobela ngai nzamba yebisinga ke mwana na yo azana problème passer par téléphone soki andimi likambo bayebisi epai ya baminganga wana donc ye pe akokufa. Alors a passé mwana na ye eza eye lokola consolation côté ya mwana na ye. Tango mwana na ye azwi na yebisi esika yo zali wana na zo sambelele kolongola zemi wana te po zamba zo yebisa ngai boya zo yebisa ngai boya. Tango alobeli ngai esili na yebisi ye na sambeleli mwana wana boti mwana okomona pe mikanda wana wo baminganga bakomaki ndenge basalaki be mwana wana boti mwana kitoko malamu mundele a partir wana lokola banda kovanda na mwana mwasi wana amoni pe miracle wana nde esali ke mundela asapproche pembeni na biso na nzela miracle ya ndeko na biso congolaise. Tango amoni miracle wana mundela ye pe esika na ya ye problème abeteli mama oyo aye kobota mwana oyo bamindele balobaki akobota te aboti mwana bamindele pe bakambo après bayebisi ke esika wa mundele wana amoni ke suki na ye zolonga cancer ya mutu na cancer ya mutu wana esali ke na masolo aye kobenga nga lisusu apasenga mundele to sambelele na nzela telefone mkutu musulman to sambelele ye grâce à nzambe wana asali ke suki boti bino moko bolanda mundele soki lelo mundele azondima yo donc andimio ya solo soki mundele ko mundele andimaka makambo pamba te mundele azalaka mutu moko azalaka na logique ayimoni kaka miracle kaka na zela telefone pa tala yo moko ndenge suki boti ye moko ndenge azo témoigner na nzela ya telefone to sambelele metoke kokutana na ye tango na voyager donc miso na ngai moni ye ngape na moni na moni pe mundele to solo nde mundelo na solo na sambelele ki par téléphone ye wana nde maloba wana ozozo sikawa ye moko azo témoigner ngape na simbaki suki wana na moni ndenge nzamba sali miracle en dehors de ça apesi ye pe libala wana eza information landa na témoignage bandeko balandi donc tolobi temps de la délivrance eza vraiment temps de la délivrance ya solo tala ndenge nzambe asali likambo na nzela ya prophète Félix etamboli esuki kaka na Congo awa te ekei ti mosika mindele bandimaka te bana te prophète Félix yo moko ntango osambeli mpo na mokona mpe okei omoni osimbi suki okaki ndenge nini ondimaki te. D'abord eloko oyo ozotuna eza bien. D'abord soki oza mosali ya nzambe ya solo il faut ozala na conviction ya motema yake ona azosala oyo ezosalema nga nazalaki deja na conviction na kondima nyonso ya kondima ke ona azosala ezosalema mpo nayebi nzambe oyo ngai nazosalela mosala nayeba ke nzambe azosala miracle po alobi tokende koevangelize mokili mobimba soki tozotambola na nkombo ya Yesu donc ekozala kaka ya kobendana te makambo ezosalema yango moko. Amen. Ya solo bandeko balandi boyoki prophète Félix alobi likambo ya nzambe ezali zala na konzima soko yepa prophète Félix konzima na yo pe kobikisa yo eza lokola miracle mutu nde mutu ayaka nango po mundele pe azalaki na kondima na ye po soki andima abenga prophète te alingaki kozwa miracle te et puis mutu ya bikolo mosusu et puis mutu oyo ya religion mosusu c'est impossible donc andimi ke natika nano d'abord
kokota ke ngai mutu ya fulani ya religion boyevoyete nalanda nanu nzambe ya bato nameka nanu na mona donc andimi nayebisi bino bandeko nzambe ya prophète Feli azosala prophète Feli toyoki lisusu témoignage oyo ya mwana mwasi oyo azalaki na problème na bapapa na ye wana na si ezali na kati ya Kinshasa awa oyo azalaki na problème na bapara na ye okoki mpe koexplike biso na pesi oyo lisusu temps oyo explike biso yango malamu bandeko balandi bayoka makambo ezolekana na mboka na biso makambo eza ebele ngai banda nazwa bajournaliste nazwi lelo journaliste moko oyo azobamba ngai mituna mpe eza na précision nzamba pambola yo vraiment nazosepela makasi na koyoka ndenge ozotunela nga mituna vraiment nazopesa pole bofongola pe matoi wana nzamba na biso azosala eza ta na biso po mutu na mutu aza na ta na ye oyo eza ta na biso bondima nanu toyoka nango mwana oyo aza mwana moko na Congo na biso précisément na Kinshasa na kozonga na biso toye komona mwana moko baye na ye alagoni ata na nzela ya église bato bamonaki ndenge bayaki na mwana wana mwana azo tambola te mwana atikali lokola ebembe azolumba solo deja ya moto akufa na ntango bazokota na mwana mama apanikaki na moto ayaki apanikaki et après ntango bapanike toye kotala espesi pasi epesi mawa ntango tomeki nano kotala il faut mpe biso basali ya nzambe ntango tozoyamba baka il faut d'abord koyoka nano nini Saint-Esprit ezoyebisa yo na consulte nzambe eza nini tokoki kosambelaka moto boye pamba te mpo dayebi te mpo baye deja liboso na yo baye mpo bazwa solution ntango natali nzambe arevele ngaki eza na baproblème il faut d'abord koranger mais il faut kosambelela mwana ntango totieka maboko boye or ke esprit moko ebandaki koleka na nzela na koleka na nzela mwana babendane po aza mwana na kati ya bana mosusu mpe mwana moke ntango balingi bapesa ye conseil ye mpe asiliki papa na ngai akoki kopesa ngai conseil bongo te et après ça ezalaki mpe na masolo ya bajeune ndenge ezala bajeune bake kokutana na jeune mosusu balobi ngai na yo tolingani soki bolingo na biso ekoki kolongwa te kaka na liwa maloba boye mipepe ezozwa yango baramase maloba wana bakoti na kati ya maloba eza lokola pate basalaki deja ntango basali pate wana na maloba na papa ndenge babandi kotelemela eloko wana mwana na ngai okosala makambo ndenge wana te bandi kokorige mwana deja baesprit ya nzela eyoki makelele bafongoleli bango porte bakoti babeti mwana munduki na tolo na motema mbala moko pa mwana kwei nde kokwea mwana kwei ntango bayeba tie totie maboko boye baesprit papa bato wana ya nzela balongwe kaka boye mwana atelemi ata kobima mama liboko yoka ndenge mwana atelemi epuis mama na azotémoigner po eza miracle monene tile mwana oyo nga mpe elekeli ngai mpo nzambe aza na bomoi amen yesu boyoki balanda ti nzambe oyo prophète Feli azosala kaka nano asilisi kosala te azosala makambo minene nzambe saint esprit oyo aza kati na ye azosala bino mpe bandeko bajeune fille botika bapati nini wana bozosala ata soki eyindeli yo kodésespéré te prophète Feli azali kima mbangu yake pana prophète Feli basali ya nzambe bazali mais na conseiller bango baya koluka yo po na komi convaincu pena na nzambe omoni okoki ko conseiller mutu mususu conviction na ye nano ekomi pene te il faut nano koyoka ke bato mususu batiaka tembe na basali ya nzambe il faut koyebisa bango ke batiaka tembe na basali ya nzambe ya solo te mais ya solo meka nano oyoka mpe okute basali ya nzambe ya solo bazali ebele po ndenge toza boye soki toza ata 100 000 eza esengo makasi wana tokokongrire monde mobimba ata demo moko akokima biso te mais soki lelo kaka ngai moko eza mabe il faut tozala ebele po tobundisa nano satana atika nano bana ya nzambe ngai mbe nazoconseiller koloba ke vraiment prophète Feli aza na kati ya travail ya mosala ya nzambe na ye il faut bato bandima nzambe balioka kaka nzambe soki oza na baproblème landa basali ya nzambe ya solo soki oza na posa ya kolanda biso koya epa na biso yaka
soko omoni ke musala nzambe songolo pakala aza na puissance nzambe asalaka na ye kende toboyaka me nde komélange bamakambo nde likambo nalingaki na peso pole. Il y a solo prophète Félix alobi vérité, les attentes de la délivrance. Quand il y a délivrance, ce qu'on a dans mon salle, il y a nzambe malamu, ah, nous sommes nzambe. Ce qui a malamu azalité, luka o ya biso o meka nzambe azosala na kati ya mokili o. Esengeli basala nzambe bazala ebele, po ete pasi esila, mabe esila, edine na mboka na biso. Prophète Félix, tokomi sikoyo na ntango oyo bokoki kosala biso mwa exaltation mpo bandeko balandi bayoka nga nayoki ke obosani te vraiment oza véritable chrétienne ya solo mpo eza na bajournaliste mosusu basambelaka na bango te ata koloba ke ndenge tozosala émission wana eza lokola émission kaka ya biso baprofete te nayoki ke kati na yo saint esprit ezali biso mwa exaltation. Nzamba pambola yo yo mutu kuuti kopesa nga tampo na exauté na libota nzamba en tout cas vraiment nzamba pambola bino bisika bino bozolanda biso nakanisi ke eza black te eza nzambe kati na kosala batanga nanu Genèse 1 27 28. Nous lisons Genèse chapitre 1er à partir du 27e verset jusqu'à 28, nous lisons au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez, et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tous les animaux qui se mettent sur la terre, parole de l'Éternel. Amen. Zamba pambola maloba na ye. Gaina tango nazoyoka muta oya zotanga, oya utiko tangele biso, tango azotanga test wana ngana yoki déjà et se monakati ya motema na ngai. Amen. Po nazoyoka ke kati na ngai nazana mutu oya kelingai. Tozana mutu oyo azwaki charge na biso. Tozana mutu oyo azwaki place na biso. Tozana mutu oyo asalaki ke biso tozala lelo. Ozoyoka ke nzambe ye moko na maloba na ye. Bazoloba ke après kokela biloko nyonso mokili alobi ke tokende kokela mutu lokola image na biso. Donc nazoyoka ke kati na ngai lelo yo ngai Feli ata yo mutu vandi esika ozali wana tango ozoyoka maloba oyo eza pona koyebisa yo ke oza n'importe qui te oza mutu okelami lokola nzambe. Amen. Oza petit Dieu na bisika yo ozali wana tango ozomimona yo moko déjà talaki kati na yo omoni nzambe. Amen. Et puis nazoloba ke tango bakeli mutu balobi ke mutu apambwama a bénir mutu. Donc kokela keli na lipamboli mbala moko. Amen. Donc dege tozo tambola boy toza lokola batu tokokende konsenga po topambwama te tosi topambwa mi avant biso tozala. Amen. Tobotami boy na lipamboli. Nde wana nazomona chaka mususu mama azobota mwana azobanda kobwaka mwana likolo. Yo otikala nanu patron kaka mutu wana asa bibi déjà na lipamboli wana ozo confirmer lipamboli na ye. Amen. Pozamba kisakeli alobi na maloba ke na pamboli bin. Et pozoloba bazo kitana se azoloba ke mutu a dominé na biloko nyonso ya se ya mokili. A dominé likolo ba basoso, a dominé likolo ba ndeke, a dominé likolo ya ba matiti, a dominé likolo ba ngando, a dominé likolo ba nyoka, a dominé likolo ya ba torti, a dominé likolo ya ba biloko nyonso ya se ya mokili. Oyo ezotambola na se ya mokili. Awa mutu aza likolo na biloko wana. Pouvoir o Nzambe apesi nde esika na zolobela. Que yo bisika yo zali wana oza na pouvoir. Amen. O Nzambe apesi yo na munoko na yo. Pouvoir oyo oza nango wana ya kobanga ndoki te, ya kobanga nganga kisi te, ya kobanga maladi te, ya kobanga bobola te, bobola ezobanga yo.
maladi ezobanga yo batorite ezobanga yo soki lelo ozomona moto azosala erreur atangaka kisi azokende kokota na kati ya torti yebake torti wana yo oza likolo na yango ozodomine eloko wana na moto wana aza na makolo na yo akozwa ta makoki ya konyata ya kobundisa yo te mpo yo oza na pouvoir oyo eza likolo ya biloko nyonso wana yango nazolinga kolendisa yo ke yo kobanga eloko moko te délivrance na yo epeselamaka yo kala kala yo moto banda kose découragé koloba ke nzambe te nzambe asa aloba nzambe asa apesa etikali kaka yo ozwa courage zwa courage telema yeba ke kati na yo oza n'importe qui te yo oza petit te makambo oyo yesu asala nde oyo ozosala makambo oyo yesu asala nde yo mpe okosala ndenge oza wana ndoki ayebi yo na kombo na yo abangaka yo et surtout yo mutu maloba oyo olobaka wana tala kaka maloba oyo papa aloba wana mama aloba wana bana wana baloba monde de ténèbres bakoti na maloba wana pourquoi babangi mutu yo mutu kaka u mutu babanda kobanga yo moko keko komiteka omiteki yo moko na maloba ale bakoti tika nanu maloba wana ozoloba wana ya kozwa nanu échec na maloba te yo bisika wana ozali loba maloba ya kaka kondima na réussite na kati na maloba yo tango ozoloba ke ngai awa nazokufa okokufa kaka ndenge wana bandoki bakokota bakoboma yo soko yo ozoloba ke ngai awa ndepe soso ezolela ozomona kaka soso ezolela yo bandi kobanga mama soko ozotala pouvoir oyo bapesi yo soso ebangaka yo tala kaka yo soki obandi kolanda soso moke ozomona soso ezobanga ezokima yo ekotelema mpo ebunda na yo te mais soki ozomona soso ezokomona kaka yo moto ozobanda kobanga ezoya na maza ata nyama mais soki ozobanga te mpo yango yebi ke yo oza kokonza yango oza likolo ya basoso oza likolo ya bandeke oza likolo ya banyau nyau soki eleli nyau etikala kaka nyau moto ya kokota na nyau moto ya kokota na soso matela ye na kombo na Yesu matela ye na kombo na Yesu tambola likolo na ye na kombo na Yesu ata moto oyo alobi ke lelo oyo matiti oyo mama matiti azwa boya bwake loke mbasu alobi domine matiti nyata matiti wana ata banyati batie nanu bapusiere ya mbasu nyata yango ekozwa yo te ndima mena bien ndima mena songi mapambola yo batindela biso loyembo tolingi tosambela charisme Yeah.
ozali wana na kombo na Yesu. Oke nalingi na bisika yo ozali wana kombo na maboko na yo zala na hopitali ya mama yebo yo mutu aza na mama yebo bisika wana tia place yo ozali wana maboko yo papa ya Nzambe kosimba yo ozaba na kobikisama na kombo na Yesu amalaki nyonso maboko ya bato etika yo na kombo na Yesu. Oh Jésus nalingi na mama oyo na miniti moka oyo etikali na ambiance ndenge tosambelaka na peyo wana ndenge Nzambe asalaka na ndenge ambiance muke ok nakondisi baloba epai ya ndeko na biso journaliste. Merci prophète Béni. Je te fais ma tête d'exaltation au réunion comme à la émission, qui ambiance pour la carte. Prophète Béni à Zalaka. Prophète Béni à Yambaka Mokolo de 9h juste à 17h juste. Mercredi, il sous la même heure à 9h juste et à 17h juste. Prophète Béni a fait une programme. Ok, Nzambe na biso pambole bino na esika oyo ozali kolanda biso nabanzi ke toza mosika te nakanisi toza lolo ya Kambela Poète soko otuni avenir ebu kotema tonge okomona avenir ebu esika basalaka bamalwa kota avenir ebu ya kwana A25 sek eza église monene bazotonga à l'étage nakanisi kala mingi te tokosala deuxième édition ya Pikine zala sur que Nzambe na biso na lolenge d'ambiance oyo tolanda vraiment na 5e mois tokoprécision ta wana okolanda mpe Nzambe akosala yo ya minene nakanisi napesi merci na baoyo nyonso bazolanda biso papa Richard mama Ene bana nyonso bapaster nyonso asek vraiment bana se Nzambe na biso apambola baéglise Nzambe apambola bino ministre mobimba alesa Nzambe apambola bino vraiment bato nyonso oyebi biso Nzambe apambola bino merci mama na biso. Aujourd'hui, kolanda prophète Béni esi apesi adresse na ye nyonso esika azali esika oyo abimeli na kati ya sec central nde esika bokofuta ye oyo emonani na ebebu bino nyonso okoza na posa ya komona ye oye mokolo ya lendi nde ayambaka ye kopesa programme mokolo ya lendi okokutana na ye de 9h kino na 17h mercredi mpe lolenge moko de 9h à 17h vendredi nde ezalaka mokolo ya veye oyo bato nyonso bayaka kolala bolalaka mikolo nyonso na bandako na bino likolo ya bambetu na bino kasi basengi bino se mokolo ya vendredi botika bambetu na bino wana bokusana na kati ya sec central na kati ya eglise kosala veye na prophète Béni ndenge tokoki kopesa mbote na pasteur Richard Mora oyo azali papa ya bana ebele papa oyo asimbi basengi nyonso eye na kati ya ville ya Kinshasa topesi ye mbote mpe bapasteur nyonso oyo bazali na kati ya sec central prophète Béni osengi yo merci mobimba oyo ezali kokonesengo ya koyamba yo lelo tokomona na lisusu mardi prochain na ba 20h rediffusion na biso ezali chaque vendredi vers 15h30. Merci beaucoup. Topesi bino baya nyonso kolandi biso mbote mpe olango etikala malamu esika ok okoyemba na bino Thank you.